JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi balo balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba congolais na ba français bandimi JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga o ezo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote Mopao JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga mbote lisusu na balandi ya JDK mopao mokonzi soda ya poto. Merci na patience na biso, patience na bino et confiance na fidélité oyo bopesaka soda na bino ya mikili eloba Jean-Louis Lubanzila botikala na kaka moko l'unique oyo nazalaka fierté ya communauté congolaise na kati ya mikili. Bandeko ezake sengo ndenge na yaka boye to sololaka to kabolaka masolo na pesa bino ba information po mingi ba congolais balingaka kotanga te balingaka pe kolanda ba information ti na yango o ezoleka na kati ya communauté soza na bino ya mikili na yaka wana soki bomonaki ke na yaki na moi absence ces derniers temps tout simplement parce que d'un côté santé, d'un côté voilà mike donc voilà il fallait qu'on résoudre ma problème nyonso tout on a ko linga voilà nyonso ezala malamu na yango nzamba sungi apesi makasi azongisi mongongo yango naye koloba lelo oizoleka na kati ya communauté oyo eza malamu ata mokolo moko te avant na kende musika na koloba na liboso introduction oyo alikamu na kobeta lelo na koloba likamu ya ba mama oyo ya ba congolaise oyo ba komisi ba pasteur ba sexologue ba mama congolaise ba komisi ba pasteur na biso ba sexologue, c'est-à-dire que ba souci nyonso ya mbetu ba mama ba komo bimisango libanda ba komo yana na église tozo landela lisolo oyo na ko pesa ka conseil na obendaka ba mama matoyi mais avant tout na ko pesa na mbote na ngai na monsieur le maire le bourgmestre ya Bandal l'honorable Afon Ndofula et sikozali ba mbote belé soda na ya poto yeyo JDK mopa mokonzi na ko bakisa mbote na ngai na Anita Molembek ya yo ba bizu yango wana ya soda ya poto on est ensemble na ko pesa mbote na ngai na mama BN Ngonga officiel TV na kati ya royaume du Maroc na bosanité mama pasteur Jeannette kaka na royaume du Maroc et na ko pesa Junior Neymar NK Nera ba bisou ebele kaka na royaume du Maroc ba mbote bisika bozali ya soda na bino ya poto et bien sûr que SBM Serge Blaise Mouchipoule na l'île 59 bambote ebele et puis bana ya Evre nyonso bambote bisika bozali na bosanité le prince émeraude du trône le meilleur coiffeur de l'année na kati ya Evre na salon Micha coiffure et beauté na kati ya Evre la Madeleine nzambe alo la tika ote petit na ngai po yo sala bien na yo tala et puis honorable na kobosa na te honorable Alvaro coiffeur de tous les temps honorable Alvaro le coiffeur de tous les temps le meilleur de chez meilleur na Katia Évreux na Normandie honorable Honoré Alvaro c'est la mère bambote. Alors bande ko ngai na ye ko beta lisolo ya ba maman
partager, s'abonner na chaîne Yassika, JDK Mopao TV, JDK Mopao TV. Vous s'abonner et belé Ndeko Aris TV. Naïbi que vous s'abonner ou s'abonner qui Junior Landu, oya Laetitia Mondele, vous s'abonner. Ah, nabosanite Yangiama, naïbi que vous s'abonner. En tout cas, bambote bisika bino subozali obolinaka soda ya poto. Alors, bande kunangayi, ba mama naye ko beti la bino moi li solo mke. Mais en même temps, on peut savoir conseil, on peut savoir mato, il faut vous avoir maman ou bobo takabiso. Bon, mais makabiso 9 mois na kata libomo, ils ont la vie ou la mort. La maman n'a pas prenez conscience de ce que vous êtes en train de faire en ces moments. Eza malamu ata mukete. Eza malamu ata mukete, yampangi. Yampangi, papa Dieu, oh ya maman lumière, soit mounou, na sable de l'One na 85, bo landa li solo malamu. Maman Mami Charlotte Ntilu na Dreux, landa li solo oyo malamu. Maman Charlotte Mayingi, bo landa malamu. Ba mama, makamboumi ko sala, eza malamu ata mukete na sala émission moulaïte na lingi batu ba partager yango po ba mama bazwa conscience. Ba papa na osenga na bino pe bozala mayele na ba mama. Bo solo na ba mama. Ba mama bokomi ko kende na l'église, ko kende sous ko sambela te, bokomi ko ngobeta masolo ya mbetu, masolo ya ba couple na bino na église et pas ya ba pasteur. Na poto mundela ko sala yango te. Église ya poto eko tambola ndenge na te parce que ba ofunda bango. Et puis na poto makambo etali mbetu, makambo etali bolingo, bato bazali formé, spécialisé na yango bazali. Ba sexologue bazali. Si vous avez un souci, ou un problème, na mobali, to na mwasi, mingi basi ba se plaindre pour na mibali. Donc, si vous avez un problème na mobali na yo na ndako, maman, vandisa papa. Si vous voulez que papa yo kakate, luka ba proche, luka famille, vandisa famille, ba proche koutouté parce que d'abord, ba proche ba obinisa maso libanda. On a besoin ya intimité, on a besoin ya confidentialité. C'est-à-dire que les Cambouis vendent na kati ya ndako. Bengisa ba famille. Bo solo la, bo luka solution, bo bandeni ya kosala. Nzoto eza nzoto. Tango to kola, nzoto ezalaka elenge. Tango to ezo ko changer, tango zo makamu nyonso eza ko changer. Ti to comme à un certain âge que makamu nyonso peut échanger ti na niveau ya mbetu. Ba mama, pona nini bokozwa makambo ya ndako na bino, o kende ko beta na ba église. Bo kende ko beta ba pasteur. Pasteur azali mosali na Nzambe. Akosunga ona nini? Pasteur azali sexologue te. Atangilango ba classe te. Bato batangilango ba classe na mboko oyo bazali. Soko moni que ça ne va pas, au côté na internet, au luki ba sexologue, baza ebele, surtout arabiso na kata France. Ok, ko beta li solo na e pas ya sexologue parce que wana erotikala ezali babenga ngo nini respect ya musala arobi nzango libanda ya mutute mais yo kebeta na église oyo place oyo bato bazo filmer bino ba yo kamakambo zoloba yo zo kanisa ke oza ko panza poke nzoko aza ko panza nde mobali oyo ya yo na ebite so mabala ngo umelaka yango pe mabala zo umela te parce que to komi biloba lokola ba tchakou. Mama nangai oye n'église oye ko sambela o luka nzela ya lobiko oso luka nzela ya lola o luka paradis. Est-ce que paradis ngo yozo luka yango e komine na nzela ya tondolo yo ko luka mangba tondolo na kati église? Mama nangai ba mama papa nanga pasteur André Mompaka na Monte-la-Ville 78 dans les Yvelines. Yebisa ba mama beta li solo na église, ba mama ba sexologue bazali. Likambu ya mbetu, likambu ya ndako, likambu ya couple etali pasteur ti.
etali na église te. Ce qu'on obet là peut-être pasteur, peut-être dans le bien peut-être pasteur, mais il faut que ça soit binomi balé. Ozi mobali na yo bokei bo solola. Bo luka solution peut-être akoyi ko sunga bino. Mais na église ezali pona koya ko sambela. Botika makambo yo s'il vous plaît. Boza ko bebisa ba couple na bino, boza ko boma ba couple na bino, boza ko tia désordre na kati ba couple na bino. Mama yo oya ka te na église oye na intention ya ko sambela, mais okomi kuna obandi ko bimisa makambo ya mbetu. O mobali na nga kutu ki mobali na ezaka mo kielekete. Maman, l'église, et pas pasteur. Mais tu n'as pas le droit. Oh, mon bali nanga yikutu, nambetu, akokaka, 5 coups. Tia, maman, 5 coups. Na âge nini. Na nzoto nini. Yango, mobali yango, banda ya puta zanika chômeur. Akenda musala te. Maman, tous à la reconnaissant. Tant tu yaka poto, tant tu yaki bolenge. Nzoto banda kosala malamu. Kasi to pusana. Maman, moi na 20 ans, azandenge motena moi na 30 ans. Moi na 30 ans azandenge motena moi ya 50 ans. Ya 50 ans azandenge motena moi ya 60 ans. Ya 60 ans azandenge motena moi ya 70 ans. Maman na ngai ozomona mindele ale ba komana ba 60 ans ba 70 ans, ozomona ba okele ko mela ba Viagra. Ba okende ko mela ba kisi ba ni tout po azala kaka. Est-ce que yo mona mundele awa ken église ake koloba makambo na ya mbetu na église ake ko bimisa makambo tozomona makambo ka ipa ba congolais. Yango na yo senga na peuple congolais na ba mama congolaise bozwa conscience, bozwa initiative ya malamu, boyoke la soda ya poto, masolo ya mbetu, masolo ya couple, ezalaka na kati ya ndako, etikalaka na mbetu. Soki moyen te, bobengisi ba famille. Ba parrain, ba marin, ba zalaka. Bozala ba parrain. Benga parrain, bovanda, bosolola, boluka solution. Solution comme on na kaka. Mais pasteur a olukelo solution ti. Au contraire, pasteur a profité de la faiblesse wana. Ba pasteur bolimbi sanga ya po bosala apeka bongo. Tango ozomoni okomi ko sepela na masolongo, okomi ka okambaka, obosani kutuke il faut pesa mateya. Obosani ke il faut teya. Yo komi kambaka na masolo oyo ya mbetu ya ba mama. Olingo yeba papa zalaka ndenge nini, mama pona nini boye, na mulanda ki lisolo moko pasteur otuna mama na kati église kasi tango ezokende malamu te chaussure wana ezalaki taille na yo te, donc chaussure wana ezalaki lokola eloko ya mobali ezalaki taille ya mama te, donc ezalaki kosimba te. Pasteur atuni kasi yo oza kose plaindre mpona nini oboma libala te, mpona nini oboma libala te, wana pasteur muta koloba. Alors, si on a un sexologue alingi kopesa au conseil, alingi expliquer pourquoi ezalaka bongo, pourquoi eza bongo, bolu kelongo solution, tande bosala pona lobby malamu ezala kini ezala. Mais pasteur alobi na yo boma libala. Pona nini oboma ki libala ti. Ozomona un peu place nini tozo koma. Na yango ba mama na ngai nga na yo pesa ka conseil na yo benda matoyi mwa mokepo ba mama. Éduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Une femme sage bâtit sa maison. Donc, binonde boza ba konti ya ndako. Soko jima be ya ndako kena on libanda, makamune so ekufi, makamune so ebebi. Boza na respect ya mibali, o babala ki bino, o bapesa ki yo valeur, a honora ki yo. Botika kozora biloko ya ndako, masolo ya ndako, masolo ya mbetu, ya ba couple, bokenda na bi église. Finalement église eza sous frère de sambela te comme sika okende ko luka ndenge nini ya kobota ndenge nini ya kobala ndenge nini ya ko fiba tondolo bolimbisa ngai parce que chouezate na yango bandeko na ngai ba mama na beni bino matoyi to partager émission oyo eza pona ba maman
congolaise, puisque il y a que ba maman congolaise kaka ba sala makambo oyo. Na ba école mususu ba mboka mususu ngana na mona yango te, surtout en Europe ngana na mona yango te, et puis en Europe ko sala mati. Na Europe ba kenda église dimanche. Ba sambeli 2 heures ba bimi abu pia. Oya biso to mo kende église, ya kende boke église pendant 5 heures. 1 heure ya ko sambela, 4 heures ya makambo itali mbetu, tondolo, au micro, au boye, micro za fatigué, micro tellement souillé, mbarasu malamu te, au boye, répertoire ekufa, babiloko, do babiloko bozo bimisaka ka babiloko izana mona. Zo senga na bunzambe te. Na yango pona nini bokende komona pasteur, pona nini bokende komisa ba makambo nyonso na église. Prenez conscience bande kona ngai, nzambe alola pambola, abimisa bino na kati ya ignorance, abimisa bino na kati ya buzoba, parce que nga nazo benga ngo buzoba. L'inconscience totale de la femme congolaise. Bozala ki na kobina bina na ba TikTok, boza kobina na ba TikTok ba maman, boza kobina, c'est-à-dire boza bo baby si génération et bozo baby sana bana bino, bozo koyeba te. Sikoyo bokokite, bobandi kobimisa sikoyo ba buzo bango tina kata l'église, oyo soleka na banda ko na bino boza na l'église, oyo soleka na ba couple na bino na mbetu. Maman, mbetu ezali sacré. Respectez vos maris. Respectez vos maris. Bo solo na ndako, bo luka solution kaka na ndako. Otika okende libanda. Otika okende na église. Église elle place bakingaka ko sambela ko luka le royaume des cieux. Église elle place oyo ozo kende ko sambela ezali rencontre ya yo na nzambe na yo. Otika makambo na bino ya bambetu boke na l'église et pas ba pasteur. Pasteur osungo ne loko mon côté. Je le dis haut et fort et je le répète. Pasteur osunga yo ne loko mon côté na mutali mbetu nini tout couple na yo ba nini tout parce que pasteur azali musali na nzambe azali sexologue ti. Yango bazo profiter na bino facilement par rapport au cas ya ba le dire na bino par rapport ya faiblesse au bozana yango wana ya baby ça. A moto le kanandako ozo ya kobimisa na église et pas ya pasteur sera juyo na comment on appelle ça na bureau na ye na consultation de babenga ngo ajuyo na bureau na ye na consultation a bimisio ba secret nyonso ado forcer yo a le banayo avec ba code yozo ibate a bimisio ba secret nyonso pour aluka place ni faille ezali place ni faiblesse ezali pour ya kota et mingi ba kota facilement. Les femmes insensées, les femmes faibles, facile à garer. Na le bela maman oyo ya zoba, oba mama kamuna bango ya libala na kata l'église et pas ya pasteur. Et on a eu senga otika. Botika, ba papa siko ne ote mela bino papa. Papa, tango mwasi na yo ake binisa biloko na l'église, telemelaye. Telemelaye bendaye mato yebisaye, c'est la première et la dernière fois. Moi c'est maïle la otika. Et puis en même temps on peut se conseiller bande ko nyonso ya basi oyo bozo kanisa ke lobby na ke lobeta li solo ya ndako nanga et pas ya pasteur to na église na komona na kozo ba vue ba tebele ba ko sepla nanga ite muto sepla na yo azate surtout pas soda ya poto. Au contraire ocha désordre na kata couple na yo ocha mbilinga ocha bulu yeke na kata couple na yo pito pale to yokani ba mama na ngai na sengi na bino vraiment bozali basi oyo bozali mitu ya train na bandako bozala rape mayele po soki mwasi na ndako mama oza mayele te nyonso na simi kozala bulu yeke mama boyeba kotala bana boyeba ko surveiller mibali na bandako boyeba ko pesa mibali oyo faut ko pesa boyeba ko traiter mibali malamu mabe oyo etali mbetu esukaka na mbetu bozukila ngo solution na mbetu abu pia a bon attendeur ya boye ezalate Anita Molembek en tout cas na pesi maître Alain Lyon na kata Argenteuil na 95 na Val d'Oise ba mbote ebele na kobakisa na nani nzambe alola pambola biso tokomi na prochaine émission ciao ciao. Cette émission vous a été présentée par John Diamonica. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonica TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.